Merci bien aimé dans le Seigneur, tout pesibino mbote du susu na tongo malelo tika ete ko na biso aleka na koyeba ko jol susu lo kumu na tongo malelo bien aimé dans le Seigneur leka na koyeba ko la musane ko wapi azope mena yo leka na koyeba ko tia mama ina miso ko tango ebelemi po na biso koyeba ko kumisa ko na biso na tongo malelo boni elala biso okona lobi butuna lobi kasi Nzambe na bolingo na ye aleki lisusu na koyeba kopesa na biso ngolu aleki na kopesa na biso suma kasi po na koyeba ko na tongo yango belme dans le Seigneur na tongo malelo lisusu tobondole no kombo na Yesu leka na koyeba ko la musande ko wapi avandi pembeni na yo ndeko wapi alali pembeni na yo po na koyebisa ye tango na biso ya losambo ebelemi na tongo malelo lisusu pona koyeba ko tika moko na biso na moko na kolo biso bandeko na bino ya radio télévision Congo Christo bala notre père na tongo malelo lisusu to pesa na bino mbote to lakina koyeba ko pesa mama na biso Hortense mbote mama Hortense mbote papa Alpha oui mama na biso to pesa mbote pe boye malamu susu 4 na nduka na biso ya radio télévision Congo Christo bongo to pesa lisusu bandeko mbote pe boye malamu na tongo malelo bongo na programme na biso lelo mama na biso ye akoleka koyeba ko pesa biso programme pa koyeba ko tambusa lisusu bana na Nzambe na tongo lelo bongo to pesi nzela ya masinu epa ya mama na biso malobo mboka yo. Alléluia libota na Nzambe to pesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya tongo etani ba mama tongo etani tolamuka bonga la biso ebelemi bonga la biso oyo tozalaka na rendez-vous ya chaque lundi kino vendredi de 6h à 7h ebelemi yango to bandi kopambola Nzambe bien aimé oh makomi na Nzambe ezali koloba na biso na Luc 21:38 elobi ete et le peuple de le matin s'est rendu vers lui dans le temple pour l'écouter bien aimé oh ezali makomi na Nzambe ezali koloba ke tongo bana na Nzambe
bamandaki kokende na tempelo kokende koyoka Yesu Masiya. O bien-aimé biso pe tongo etani tolamuka mpona kokende kobondela kotika journée na biso na maboko na Nzambe. Bien-aimé tika nayebisa yo prière esengeli ezala clé ya mondimi chaque tongo yango mpe kozala lisusu clé ya kokanga journée na pokwa. Prière bien-aimé yango ezali kosala ete biso toyebana kotambola kati na bonzambe. Bien-aimé prière ezali kosenga ete biso tozalaka toujours intimité na Nzambe. Yango na journée ya lelo bien-aimé tobengi yo tolamusi yo na boningo na Nzambe. Olamuka tolali butu mobimba tolali kino siko tokomi na tongo tolingi tokende na baaktivité na biso. Bien-aimé tokoki kobima bongo te. Yango ngala ye sengeli toyebana kobondela tobanda kopambola Nzambe oyo apesi biso souffle de vie, oyo abateli biso apesi kimia na mabota, oyo atamwisi biso na journée na lelo alamwisi biso na kimia, apesi mabota na biso kimia, apesi bana na biso souffle de vie. Bandeko na biso tolamuki na tengo na esengo. Oh bien-aimé balobeza na biso te ya kopambola Nzambe oyo tokei konetola bonzambe na ye kopesa ye merci na kombo na Yesu. Alléluia. Éternel Dieu tout-puissant, Dieu des armées, Père de gloire, Papa tokumisio na tongo na lelo tokumisio Nzambe na bika mwa topambo Nzambe na bomoi kola kola mukezali abitisi toyeko rapele suprematie na yo tokotalisa yo jewa na bomoi mutu moi kopesa yo merci mon Dieu Papa kumama bien-aimé, tokende ko rappeler lisusu na Nzambe suprematie na ye, tokende ko louer ye, kotalisa ete mokolo na lelo tolingi totie na première position po journée oyo biso tomoni na tongo na lelo ezali journée moko kitoko Nzambe apesi biso dia solo tozali ko dépendre na biso moko te kasi tozali ko dépendre na Nzambe. Yango na tongo na lelo banda kokumisa ye, banda ko louer David alobete na kokumisa Nzambe na bomoi na ngai mokolo mobimba esengeli na biso tokumisa Nzambe, vi na biso mobimba esengeli tokumisa Nzambe. Oh bien-aimé na tongo na lelo totala oyo Yesu Masiya atali na bomoi na biso na tongo na lelo tokele kotala oyo azali kosala na journée lelo biso toyebi te oyo Nzambe abombeli biso na journée lelo kasi yango tokele kokumisa ye na journée kitoko oyo apesi biso toyebi te na journée lelo tokotambola na makasi na biso te kasi na makasi na ye na journée lelo apesi biso makasi. Merci pour la bénédiction oyo atie na journée lelo yango tobanda kopambola ye na kombo na Yesu. Alléluia. Nzambe na bikamo papa o na tongo na Yesu kokumisa yo o na grande fidélité na ye Yesu Masiya o zali kosala na bombo na biso Nzambe. Oh merci pour l'amour na yo, merci pour l'amour na yo na mabota na biso Nzambe na bombo o zamaramu papa tokumisi yo papa tosanzeli yo o Yesu kumama na biso na journée na lelo Yesu tolingi kotambola oyo na yo na journée na lelo Yesu totona pende elongo na yo o
Yesu Masia toyebi tozali kodependre na yo yawe tosengi ezambe osambwisa biso na juna lelo osambwisa mabana na biso osambwisa mibali na biso osambwisa bandeko na biso na juna lelo Yesu Masia toseyo na première position na baaktivité na biso nakolo tolamuki na ntongo tozala baproje na bitu tokokele misala tokokele ndenge na ndenge kasi yawe na bomoi tosengi nzambe yozala na biso tobandela na biso totambola na yo elongo yawe na bomoi na juna lelo Yesu Masia opambola biso opambola biso nzambe ya likamwa merci modemo roi mpona mpona sante yawe Masia mpona libonda biso kopesi biso babala opesi bana opesi esengo opesi kibia yawe natongola lelo papa toyekosanjola yo natongola lelo kombe kumama na kombo na Yesu aleluya Jésus aleluya na kombo na Yesu oza malamu oza malamu oh Yesu Masia aleluya Jésus oza malamu bien-aimé tokokele kosenga pardon liboso na Nzambe Nzambe alekala kolimbisa biso na mokolo na lelo Nzambe akele kolimbisa bapeshe ya bandeko na biso Nzambe atala biso ndenge ye moka lingi asala biso ndenge ye moka lingi soki ete epai wapi topeshaki ekonsciemment tolalaki bien-aimé toyebi te nini elekaki na butu kasi tongo na lelo tosenga mawa na Nzambe ekita na bomoi na biso tongo na lelo tosenga Nzambe akele kolimbisa biso alimbisa bandeko na biso na oyo nyonso tu basali peut-être babimaki na kindoke consciemment bayebaki te kasi tosenga Nzambe akele kolimbisa pote makomi na Nzambe ezali koloba biso ete venez prosternons-nous et humilions-nous wana ezali na psaume 95:6 nde ezali koloba na biso bongo venez prosternons-nous et humilions-nous fléchissons les genoux devant l'Éternel notre créateur bien-aimé Nzambe azali kobenga biso abi ete toya epai na ye totya mabolongo na se togumbamela ye po te ye azali créateur na biso ye nde moto akela biso na elilingi na ye yango esengeli mabolongo nyonso tu egumbamela ye na ntongo na lelo bien-aimé tokende kosenga bolimbisi na mabe oyo nyonso tu elingaki eyela biso na journal lelo oyo tolingaki tosala toyebi te Nzambe alekala kolimbisa biso deja tobondeli na kombo na Yesu aleluya etanda Dieu tout puissant Nzambe na bikamwa Père de gloire oh Jésus Yesu toyesu epai na yo Yawe toye epai na yo Nzambe na bikamwa Yawe limbisa biso Yesu mawa na yo likola mabota na biso mawa na yo modiemo roi oh Yesu Masia oh Yesu mawa na yo na bafami na biso mawa na yo modiemo roi mawa na yo tosengi na journal lelo Yawe oh modiemo roi biso moko tokoki te Yesu na ntongo na lelo okitisa mawa na yo kasi na mabota na biso kitisa mawa na yo na bafami kitisa mawa na yo na bana na biso mawa na yo modiemo roi tosengi oh Nzambe na bomoi Nzambe na bikamwa Seigneur biso moko tokoki te Yawe tosengi mawa na yo Yawe na bomoi mawa na yo kita na bafami mawa na yo kita na bana na bandeko na biso oh Yesu Masia Yawe lekala kolimbisa ya solo tolalaki na butu na lelo toyebi te Yesu Masia oyo elekelaki biso na butu kasi Nzambe na ntongo na lelo toye kosenga olimbisa biso limbisa masumu na biso oh Yesu Masia na ntongo na lelo tozala pire modiemo roi tozala pire Yawe na bikamwa oh Jésus Yesu limbisa ndeko na nga limbisa bandeko nyonso oh bazali kotuka kombo na yo oh Nzambe na bomoi lolobi ete osepelaka na liwa ya moto mokili te kasi olingi biso nyonso tu obongola mitema Yawe yango na ntongo na lelo olimbisa bandeko nyonso oh baza na mosika na yo limbisa bandeko nyonso oh baza na mosika na yo balingi kombo na yo te Yesu
Oh Yesu Masia, oh tosengi pardon, Yahweh tosengi bolimbisi, na oh noso tosalaki, Yahweh limbisa biso, limbisa bana na biso, tozala kondisa Nzambe, na yo, okolimbisa, soki kaka tozali, soki tofongoli monoko, Alléluia, nous te bénissons, nous te glorifions, Bele makilana Yesu Masia, makilana Yesu Masia ke kolimbisa, makilana Yesu Masia ke kokangola mabota na biso, makilana Yesu Masia sopana, oh yandi maki kosopa yango na ngoba Golgotha, po biso tozwa kimia, tobelela na tongo olo, makilana Yesu Masia, et accompagner journée na biso, et accompagner journée bandeko na biso, et accompagner journée ba camarade ba bien-aimé, et accompagner journée bana na biso, na kombo na Yesu tobele makilana Yesu, alléluia. Merci Éternel, Zambe na bikambo, Zambe na bomo, makilana Yesu, makilana talo, makilana boanya, oh Jésus, le sang de l'agneau, et que le purifié, le sang de l'agneau, et kangola mabota, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de victoire, makilana talo, makilana elonga, et que le purifié, et que le sanctifié, corps, âme, esprit à ma botte à bandeko na biso, et purifié biso Nzambe, le sang de l'agneau, au sopati yango pambate, au lobaki ete Yesu Masia, nandela na makila na yo, tokozwa elonga, yango na tongo na lelo, elonga e accompagné journée na biso, Yesu tosengi victoire, Yesu tosengi victoire, makila na elonga, makila na talo, oh Jésus, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, il y a de la puissance dans le sang. Alléluia. Bien-aimé, makilana elonga, et pesaka guérison, makilana elonga, et chocolat mitema na biso, tobele makilana elonga, et que le kolongola, mama benyo surtout, oya bezala kina mitema na biso, makilana Yesu Masia, et sanctifier biso mabota na biso, et que le sanctifier bandako na biso, tobele le sang de l'agneau, alléluia, na kombo na Yesu, oh Jésus, le sang de l'agneau, le sang de victoire, et que le kosukola, et sukola mabota, et sukola mabota, makilana elonga, makilana talo, makilana talo, et que le purifié, mabota na biso, et le kola ba maladie, oh le sang de l'agneau, yawe na bikamwa, otobaki makilana yo, ote biso tonzwa kimia, tozala na bonne santé, dika ete Yesu Masia, na journée na lelo, bandeko na biso, bazala na bonne santé, mabota na biso, ezala na bonne santé, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, oh Jésus, oh Yahweh na bikamwa, makilana elonga, makilana talo, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de victoire, et que le kokangola, et sanctifié, biso, na kombo na Yesu, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, le sang de l'agneau, le sang de victoire, et purifié bandako na biso, et que le kokota na bandako, et le
moyindo nyonso tu na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, au nom de Jésus. Makila na elonga esopanaki. Alléluia, merci mon Dieu. Gloire ce matin à l'éternel des armées. Puissance de l'onction ce matin, car ta présence ce matin au roi. Dans le prière de mon roi, l'éternel des armées. Au nom de Jésus. Alléluia. Au nom de Jésus. Merci mon Dieu, mon roi. Merci encore pour nos frères et sœurs qui sont connectés encore ce matin. Dans le nom de Jésus ce matin. Merci encore pour ce réveil spirituel ce matin pour la vie de tout chacun. Nous te bénissons encore mon Dieu, mon roi. Alléluia. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Bien aimé, toujours continuer à kobondela. Toujours continuer à kobondela, bien aimé. Donc kobondela na Jean 15:5. Donc tokotanga na kombo na Yesu. Je suis le cep. Je suis le cep. Vous êtes les serments. Vous êtes le serment. Celui qui demeure en moi, en qui je demeure, porte beaucoup de fruits. Porte beaucoup de fruits, car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Sans moi, vous ne pouvez rien faire. Alléluia. Ya otomoni ete Yesu Masia. Aza koloba biso alobi ete saye biso tokokoka kosala eloko moko te. Sans Jésus-Christ na bombo na biso bien aimé. Tokokoka kosala eloko moko te. Libanda na Nzambe ezali kufa bien aimé. Yango Yesu Masia. Aza koloba na biso ete ye azali sep. Biso tozali ba serment. Oh ne sa ko demeurer. Kati na ye akomema beaucoup de fruits. Oh ne sa ko tambola kati na Yesu Masia. À cause de la portée ya bafouille ya molimo mosanto. Oh bien aimé, na tongo na lelo, Yesu Masia ningi biso to za la portée ya bafouille ya molimo mosanto. Ya moto ko ko senga, Nzamba ke ko tondi sa biso lisusu na bafouille ya molimo mosanto na journal lelo. Biso to za la ba témoignage, biso to za bon témoignage devant bande ko na biso. Na tongo na lelo, to senga Yesu Masia atondi sa biso na ngolu na ye partout to ko kende. Molimo mosanto atondi sa biso na onction. Que biso totambola na lumière, totambola na ténèbres te, tobondeli na kombo na Alléluia. Éternel Dieu tout puissant, Dieu des armées, Père de gloire, tobeleli Yahweh na bikamwa. Oh Jésus, monimo mo santo, otambwisa biso na journal lelo. Saint-Esprit kamba biso, Saint-Esprit kamba biso, na mokolo na lelo. Saint-Esprit tambwisa biso. Oh Jésus, Yahweh na bikamwa, Yahweh na eloka, monimo mo santo. Monument Santo, Saint-Esprit, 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 oh Esprit Saint, Esprit na boya, oh monument na kinya, monument na etengo, oh tombi sabiso, la journal elo, tombi sabiso, tombi sa mabota, na kombo na Yesu, oh monument na kinya, monument na boya na mokolo na lelo, totambola na yo, totambola na lumière, la kombo na Yesu, au nom de Jésus, Esprit Saint, Esprit agis, Esprit Saint, oh monument Monsanto, obelema, alléluia, monument Monsanto, otambwisa biso na mokolo na lelo, monument Monsanto kamba biso, monument Monsanto sunga biso, tolonga, la journée lelo tolonga, oh Saint-Esprit, oh monument Monsanto, Esprit te guider ma famille, oh monument Monsanto, oh tambwisa mabota, tambwisa biso, na nzela na yo, ata mokolo moko te, tobunga nzela, Esprit Saint, oh ranga mo témoignage, ya bomanya biso. Nous t'exaltons ce matin pour ta présence dans vie. Au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia Jésus. Oh Yesu Masia. Oh mon Dieu mon roi. Na kombo na Yesu. Saint-Esprit. Oh guide biso. Na kombo na Yesu. Alléluia. Bien aimé. Toujours continuer comme bon de là. Pour que le conseil la protection en Zambé. Quand tu n'as bon mort na biso. Il y a solo monde où tu as dit qu'on vivre. Et tombe une insécurité. Tant que tu bimi na bandako. Tozali na assurance te que tokozonga susi na eso toyebi te soki tokozonga sain sauf bien aimé yango tokosenga ete Nzambe a protéger biso eza très important kobondela kosenga Nzambe asembola loboko na ye na vie na biso mpo ntango tozali kobima toza na assurance
te toyebi te soki tokozonga sain sauf bien aimé kasi na bisungi na Yesu Masiya biso tokozonga na bandako na biso na kimia yango na ntongo na lelo tobondela loboko na Nzambe ezala likolo ya mabota na biso ntango tokobima Nzambe ete akorde biso protection na ye mabe komela biso te mabe komela baproche na biso te tokele kobondela na kombo na Yesu. Alléluia. Éternel Dieu tout puissant Nzambe ya nguya oh Père de gloire toye epai na yo Nzambe sembola loboko na nzela lelo Yesu Masiya ekobima biso Nzambe Yesu Masiya ekotambola biso oh Nzambe toyebi te Yesu Masiya nini ezali kozela biso na balabala desi nini ezali kozela biso na balabala yango Nzambe na bikamwa tosengi protection divine Yesu epargne biso na badanse epargne biso na bapeja moni satana epargne mabota na biso na kombo na Yesu au nom de Jésus oh Yahweh la bikamwa epargne mabota na biso Yesu na ntongo na lelo tosengi Yahweh la bikamwa na makasi na biso tokoki te oh Nzambe na bomoi tosengi ngolu na yo Yesu tosengi likolo mabota na biso oh Yesu bima na biso na kimia zonga na biso na ndako na kimia yonde mobateli ya solo yonde etimelo na biso ezali yo Nzambe tozali kokima epai na yo ozali sel protecteur na biso batela biso Nzambe na bikamwa batela mabota na biso oh Jésus oh Éternel de tout-puissant Yahweh na bikamwa yo Nzambe Yesu Masiya totaleli yo mon Dieu mon roi na mokolo na lelo Yahweh totaleli yo Nzambe totambwisa mabota na biso tambwisa biso Jésus tambwisa biso Yesu Masiya na ngolu na yo na mokolo na lelo tambwisa mabota na biso na kombo na Yesu au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus oh Yahweh tambwisa biso Yahweh na bikamwa ekimela na biso ezali yo yonde mobateli na solo Yahweh tambwisa mabota oh Yesu Masiya totambola na ye longo na journée lelo mon Dieu yonde ekimela na biso batela mabota na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu Alléluia bien aimé tokele kobondela na bandeko balamuki na sante malamu te baoyo bazali kobela loboko na Nzambe ezala likolo na bango Yesu alobi ete atili biso tozala bato na bonne sante alingaka biso tobelaka te na ntongo na lelo eza na bandeko mingi balamuki na badifficulté tobondela loboko na Nzambe ezala likolo ya bandeko na kombo na Yesu tobondela lelo ya Éternel Dieu tout puissant Nzambe na bikamwa oh Père de gloire loboko na yo na nguya Yahweh likolo ya bandeko na bafamille oh Jésus Yesu Éternel Dieu tout puissant Éternel Dieu tout puissant tu es le seul Dieu qui guérit tu es l'Éternel Dieu qui guérit Yahweh la bikamwa oh Jésus oh Yesu Masiya oh mon Dieu mon roi oh l'Éternel Dieu oh Jésus ezali senga tu es l'Éternel qui guérit Yahweh la bikamwa elekobikisa Yahweh na maladi Yahweh na bakasi bikisa kombo na Yesu kombo na Yesu au nom de Jésus Alléluia oh Yesu Masiya papa na nguya toyebi boso na yo obondela Nzambe obikisa Yesu Masiya bandeko bazali maladi Yahweh bikisa na kombo na Yesu Merci mon Dieu merci encore au nom de Jésus oh Yahweh la bikamwa Yahweh na elonga oyebai na yo Yesu nakobikisa Yesu motuzalani tu es incomparable obikisa bandeko bazali kobela oh Jésus Yesu Yahweh na bomoi Yahweh doit toyebi boso na yo Yahweh na bomoi
mon Dieu, mon roi, na kombo na Yesu, au nom de Jésus, au nom de Jésus, alléluia Jésus, na kombo na bien-aimé, toujours continuer kobondela, kotika mabota na maboko na Nzambe, et pas y wapi stabilité zalaki, Nzamba pesa stabilité, et pas y wapi ba division zalaki, Nzamba cha compréhension, totika bandeko nyonso tu, oh bazali na procédure ya divorce, na maboko na Nzambe, andete bakele ko changer, ba mani na bango, po que Nzamba sepelaka na diversité, tokele kotika ba couple, na maboko na Nzambe, Nzamba pesa kimia, yazala au centre, ya kati ba famille, tobonde ina kombo na Yesu alléluia. Oh Jésus, oh Yahweh na bikamo, oh Père de gloire, Yesu toye paina yo, Nzambe na bomoi, totiki ba famille na maboko na yo, ba couple na maboko na yo, mon Dieu mon roi, Yahweh sala, epai beko ezalaki, Yahweh pesa compréhension, oh Nzambe na bikamo, oh Père de gloire, toye paina yo, oyo ozali Nzambe, ondo ozali kobatela, oh Jésus, Jésus, Yahweh na bikamo, oh mon Dieu mon roi, oh Père de gloire, Yesu Masiya, yo ozali Nzambe, ondo mabota ya la famille, ondo mobatela la famille, Yahweh pesa kimia na mabota, Yahweh pesa kimia na mabota, oh Jésus, oh Yesu Masiya, oh Yahweh na bikamo, mon Dieu mon roi, éternel Dieu tout-puissant, liboso na yo Yesu, okota maboko na yo, likolo na se, bobele yo Nzambe, oh Yesu Masiya, ondo osala famille, lebale osaki ya gaye Nzambe, oh Yesu Masiya, tika ete Yesu Masiya, la famille la bise ezala supe, babota la bise ezala supe, Yesu kamisela, oyo bazala procédure ya divorce, Nzambe kamisela bango, Nzambe bango makamisi, bayeba na kochante, bayeba na kosoma na stabilité, oh Nzambe na bikamo, Yesu Masiya, bazali kofundisa mabota, bazali kofundisa bakuple, Yesu kotiki bakuple, na maboko na yo, Yesu kotiki bafamille, na maboko na yo, Yesu kotiki bakuple, na maboko na modemo roi, oh Jésus, Yahweh na bikamo, mon Dieu mon roi, Yesu Masiya, nabuta mabota na zela na yo, ata mokolo mokote, tono mwa na zela na yo, Yesu tokamama na yo, Yesu Masiya, oh Nzambe malamu, bakuple na maboko na yo, oh Yahweh, kamba bakuple na zela na yo, otosala ete yo ozala na première position, longola ba instabilité mon Dieu mon roi, longola ba incompréhension, longola ba division, na kombo na Yesu, alléluia, alléluia. Bien-aimé, toko continue kobondela, toko kosenga ete unité, et kati na l'église, et pas iwapi, ben compréhension na l'église des amis, unité régné, to sera Nzambe, asala ya kokama na kati ya l'église, Nzambe acha biso to na bomoko, Nzambe abatela ba église, to bondela pona bandeko nyonso tu, oh bandembi kati na prière, oh bazako ko kobondela te, Nzambe akele kotelemisa bango, to bondela réveil spirituel, ekota kati na Irlande, bandeko mingi bavandi bien-aimé, mokolo comme mabe, Bible dit na biso ete racheter le temps car les jours sont mauvais. Bien aimé na mikolo oyo, mikolo comme mabe, esengi moto na moto, ayeba na kozwa décision ya kolonga na mabe, pona koya kati na Yesu, esengi moto na moto, abima na misala oyo ezalaki ya molili, ya moto kobonde na Nzambe, kotika l'église na maboko na Nzambe, ete biso nyonso tu, toza animé na même esprit, oyo ezali esprit saint, Nzambe akamba ba église na biso, Nzambe acha kimia, tobondeli na kombo na Yesu, alléluia, éternel Dieu tout-puissant, Nzambe na bikamo, Nzambe na elonga, oh Père de gloire, totiki ba église na maboko na yo, totiki ba chrétien na maboko na yo, Nzambe na kombo, Yesu oyebi, Yesu Masiya, oh Yahweh, sala ete Yesu Masiya, ozala na même esprit, sala ete Yesu Masiya, harmonie régné, na kati na l'église na biso, Yesu Masiya, tosengi réveil spirituel, réveil spirituel ekota, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, au nom de Jésus, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, alléluia. Bien-aimé, mokanda na Nzambe na Luka 18:27 ezali koloba biso ete
Ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Oh, nous sommes bateau na mokili, biso bateau na mokili. Tozali komona ezali impossible. Quand c'est pas na Yesu Masi ezali impossible bien aimé. Na tango oyo, toyebi ke likamuni ezali kotungisa yo. Toyebi ke likamuni oyo ezali komenacer famille na yo. Bien aimé, tango yango banda kobondela, pona tina famille na yo, pona tina na vie na yo, pona tina libota na yo. Ce que na problème moko ezali kotungisa. Nzamba za capable ya kolongola yango. Bien aimé, tokela kobondela, po nikola mabota na biso, na kombo na iti tobondela lelo ya. Éternel Dieu tout-puissant, Nzambe na bombo, Nzambe na miracle. Oh Jésus, makomelo biete, oh notre amis, impossible pas na motoke, pas na yo Nzambe. Ezali possible. Yawe na kili libota na ngana maboko na yo. Yesu Masiya oyebi mabota libota na biso. Oyebi kosenga na biso motie. Yawe na bombo, otala biso Nzambe na kikombo. Alisa mabota na biso. Epai mafuta mi Yesu Masiya. Oh bandeko bazali kobela na libota na biso ya we. Yesu pesa guérison. Pesa guérison na mama Toki. Pesa guérison na mama Kiki. Pesa guérison na bandeko na biso. Bandeko na biso oyo bayebi ete Yesu. Ati na mabota na biso mon Dieu. Oh Yesu bimisa bango. Bimisa bango na prison ya ignorance. Bimisa bango na prison ya ignorance. Tombe na bombo. Tobonde yo. Bimisa yebi ete. Oh ma maison. Nous servirons l'éternel. Ya chose à faire. Tolingi ete. Biso na bandako na biso. Na bandeko na biso na libota. Toke ya wi yo ya we. Yesu Masiya. Na makasi na biso profite. Ya moto toyi Nzambe. Oke kotima mitema. Tima mitema bandeko na biso. Tima mitema baswaya na biso. Oh Nzambe na bombo. Toye epai na yo. Oyebi mabota na biso. Otala ya kokamwa. Otala ya kokamwa. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Bien aimé toko kobondela. Nzambe abimisa bandeko na biso. Na prison spirituelle. Na tango oyo biso toza kobondela. Ezala bandeko na biso mingi. Baningi koloba kombo na Yesu Masiya te. Ezala bandeko na biso mingi. Babongoli nano motema te. Ezali devoir yanga na yo. Pona kokende kotalisa bango liloba na Nzambe. Kote esengeli na biso. Liboso ete tobima libanda na baextrémité. Esengeli tobanda na Jérusalem. Jérusalem ezali ndako na nga. Jérusalem ezali ndako na yo. Jérusalem ezali famille na yo. Bien aimé, tokende kobondela. Nzambe akende kotouche bandeko na biso. Baoyo nani bavandi na ignorance. Baoyo nani bazali bayambi Yesu Masiya te. Babongola motema. Bien aimé, Nzambe aza capable. Aza capable ya kokende kotouche. Atako alobaki ete nga na bomoi na nga na kosalela Nzambe te. Kasi epai na Nzambe tout est possible. Yango tokobondela Nzambe akende kotouche motema ya bandeko nyonso baame nyonso tu oyo bavandi balingi kobondela te. Tobondela Nzambe atouche na kombo na Yesu. Alléluia. Éternel Dieu tout-puissant, Nzambe na bombo. Oh Père de gloire, toye epai na yo Yesu Masiya. Oh Yahweh, touche mitema bandeko balobi bafandi na bandako. Yesu toteki mawa na yo. Yesu tolikola bafamili mawa na yo Yahweh na bombo. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Alléluia. Alléluia. Bien aimé, tobana koadore Yesu oyo. Tobana kokumisa totala ba bienfait na Nzambe oyo atali na bombo na biso. Banda tobotama kino na tango oyo. Mingi tobotama na bango bakufa. Mingi tobotama na bango bien aimé. Bakomi na mokolo na lelo te. Bazana makasi ya kobondela te. Kasi ngai na yo Nzambe apesi biso makasi ya kobondela mpo na bango. Ngai na yo Nzambe apesi biso ngolu. Yango tobana kopambola Nzambe. Tobana kokumisa ye na ba bienfait na ye. Totala bolamu na ye. Totala fidélité na ye. Totala amour na ye. Kati na mabota na biso. Totala oyo azali kosala. Azali kopesa guérison. Na bandeko na biso bazali kobela. Azali kopesa guérison. Oh bien aimé. Yango na tongo na lelo. Bana ko adorer ye. Bana connaître ye. David alobaki ete je chanterai l'Éternel de tout puissant. Oh le merveilleux. Oh Jésus. Oh Yesu Masiya. Alléluia. Alongola biso na modini. Alongola biso na modini. Alongola biso na ténèbres. Alongoli ndeko na ngana na maladie. Asangoli ndeko na nga. Oh Nzambe na bombo. Oh Jésus. Yawe tika tokumisa yo. Yawe tika tosandela yo. Yawe tika tolebebo Nzambe na yo. Obongi na lokumu. Obongi na lokumu. Le roi des rois. Le roi des rois. Le roi des rois. L'agneau immolé. L'agneau immolé. Mokonzi ya makonzi. Mokonzi ya makonzi.
Jésus moja bisinani kolona se oh Yahweh na bomoi tokumisi yo Nzambe pona kobatela mabota oh na bengi yo Jehova Nisi na bengi yo El Shaddai obundeli na biso oh Sabaote oh Sabaote oh Sabaote Jehova Shalom Jehova Shalom oh mon Dieu mon roi oh l'Éternel qui guérit ondo tali kobikisa merci pona kobikisa biso merci pona kopesa guérison na nzoto na papa na biso merci pona kopesa guérison na nzoto na mama na biso oh Éternel Dieu mobateli mabota oh ekimelo na biso Nzambe na bikamwa tokumisi yo tosanjoli yo tonetoli yo Nzambe okumbama libanga na talo okumbama yokela biso na milingi na yo po tokumisaka yo po toadoraka yo Yesu na ntongo na lelo toye koadore yo toye kokumbisa seigneurie na yo oh Jésus oh Éternel Dieu tout-puissant Nzambe na bikamwa Nzambe na elonga tokumisi yo Nzambe mpona mokolo na lelo tokumisi yo Nzambe mpona bolingo na yo tokumisi yo Yesu na babenediction journal lelo tokumisi yo Nzambe okoepargne biso na badanger tokumisi yo Nzambe oh Yesu olingaki biso yango otindaki mwana na yo kokufela biso na se na moi asalaki ata lisumu te kasi amelaki mikumba na biso alobaki ete Yawe tout est accompli oh Yawe na bomoi yende Yesu Masiya wana oh biso tozali kokumisa ya ntongo na lelo yende Yesu Masiya wana oh amemaki maladi na ngomba Golgota Yesu na ntongo na lelo ndeko na biso azwi kimia mpo Yesu esertifiaki oh Nzambe na bomoi Yesu topesi yo merci toadore yo Nzambe osamalamu okumama na yo onetolama moto isi na likolo na se opambolama libanga na talo o na bafamile na biso opambolama na bandeko na biso onetolama Jésus Christ tobengi yo le roi des rois tobengi yo Éternel Dieu tout-puissant tobengi yo Jésus Christ de Nazareth alléluia oh merci pour la promesse merci na nyonso tout na kombo na Yesu alléluia alléluia bana kopesa Nzambe merci pour la première partie tika deuxième partie exhortation na maboko na Nzambe Nzambe alobela biso na kombo na Yesu alléluia Éternel Dieu tout-puissant papa languya merci pour la première partie totiki deuxième partie na maboko na yo Yesu Masiya liloba na yebi makapamba te Yesu liloba na etongo ezali kobima etouche mitema na biso o totiki ta ona maboko na yo na kombo na Yesu Masiya alléluia alléluia Jésus alléluia alléluia Alléluia, there is power in the name of Jesus. Bien-aimé dans le Seigneur, tu es Jésus, na tongo na lelo to pesi bino tsu mote. There is power in the name of Jesus. Every chain shall break. Every bow shall confess Jesus is the Lord. Alléluia. Nzambe yemina biso. Tout genou fléchira, tout avant confessera. Yesu ndemo bikisi. Nango na tongo na lelo tsu bien-aimé. To yeli boso na bino pona koyeba. Kokumisa lisu nkolo na biso. Kopesa vraiment melesi mingi kotombola kiti na bokonzi. Na nkolo na tongo na lelo lisusu. Oyo azali bolingo. Yango ezali na power na kombo na Yesu Masiya. Ezali vraiment na power na makila na Yesu Masiya. Yango tokomi na ntango wapi tokoyeba koleka na mwa exhortation na biso ya mbote tozonga lisusu na basije na biso ya prière bien aimé dans le Seigneur. Leka na koyeba kozwa lisusu position na ntongo na lelo mpona koyeba konetola nkolo na biso bongo leka na koyeba kozwa lisusu biblia na biso lelo verset na biso ya mokolo lelo tokofungola bongo na mokanda na Deutéronome. There is power in the name of Jesus. Alléluia. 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 To break every chain, every chain, to break every chain. Bien-aimé dans le Seigneur, na kanisi wana ezalaki bongo ntongo na lelo lisusu biso bandeko na bino ya radio télévision Congo Kristo topesi na biso lisusu mote koleka lisusu na ntongo na lelo mpo Nzambe na biso azali malamu, Nzambe na biso azali bolingo na yango biso tobelemi lisusu na ntongo na lelo mpona koyeba kolamusa bino bandeko
koyeba ko mema lisusu lever spirituel na bavi na biso na ntongo malelo nzambe oyo azali malamu nzambe oyo azali vraiment bolingo yango belemela le Seigneur tobondelo lisu na kombo na Yesu Masiya lekana koyeba koningisa ndeko wapi oyo azali pembeni na yo tokotia lisusu mai na miso mpona koyeba kokumisa nkolo na biso oyo apesi biso lisusu makasi na ntongo malelo tala ete boni ezalaki biso mokolo alobi kasi nzambe na biso abundaki bitumba malamu mpona biso bongo eleki na biso koyeba kolamuka lisusu na ntongo malelo yango topesi lokumu masanjoli ezonga lisu katikati omboka ya nkolo nde tolobi alleluya tobeteli nkolo na biso maboko lisusu na ntongo malelo bien-aimé dans le Seigneur na ntongo malelo tolingi kofungola na mokanda na Deutéronome tobi na lingala Deutéronome balobi babengi yango nini Deutéronome balobi yango kozongela mibeko Deutéronome en français kasi na lingala babengi Deutéronome kozongela mibeko bongo bien-aimé dans le Seigneur vie auto elle mener chaque tongo vie auto elle mener chaque jour ezali bongo vie ya ba principe alléluia vie na biso esengeli ezala vie ya ba principe vie na biso esengeli to ba kotosa o wapi ba principe na kolo ezali ko senga na biso pona biso to sili ko benga babongo bana na nzambi pona nini to benga mi bana na nzambe parce que to nimeli kolo na biso lokola mokonzi pe mobikisi na bomo ina biso bongo nzambe o yende azali ko tambusa bomo ina biso nzambe o yende azali ko pesa na biso kimia yende azali ko pesa na biso boyenge beni azali ko pesa na biso limemia ya ko pa ko tambola elongo na ye kasi senga na biso tango nzambe apesa na biso bososoli lolenge nzambe asiko pesa na biso susu emoniseli ya ko pa komona importance nini oyo tozali nango kozala bana na ye importance nini oyo malamu nini ezali biso kobenga bana na nzambe kobenga bana na elonga chaque tongo pona ko pa kotelema biso ngui pe ko pa kotambula vraiment pe ko pa kongenga na tongo iso nango vi oyo ezali vi ya ba principe lokola vi na kolo ezali vi ya ba principe to ko pa kotanga na mukanda na Deutéronome 28 lolenge ni nzambe azali ko yebisa na biso pona ko pa kotambula vraiment na vi ya ba principe oyo bongo to ko pa kotanga ko fungola bible na biso na mukanda na Deutéronome à partir du premier verset kuna balobi si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu en observant et en mettant en pratique tous ces commandements que je te prescris aujourd'hui, l'Éternel ton Dieu te donnera la supériorité sur toutes les nations de la terre. Bien-aimé dans le Seigneur, ton moyen de l'engagement ni maloba o ezali ko limbola biso na vraiment na clarté nyonso o ezali ko pesa biso le l'engagement ni o ba ko bala biso awa soki to tosi maloba na nkolo pe to observer yango malamu to tiamo katikati na misala kolo akoleka bongo ko zala elongo na biso alléluia to moyi no langa nini bazali ko limbola maloba oyo soki to bito limbola ngo mokela lingala balobi nini soki bozali ko tosa penza si tu obéis vraiment à l'Éternel ton Dieu soki bozali ko tosa penza maloba ya Yahweh nzambe na bino akosalela bino nyonso oyo bozali nango posa balobi nazongeli Yawe nzambe na bino soki bozali kosalela mibeko na ye nyonso oyo nazali kopesa bino lelo wana nde Yawe nzambe na bino akokomisa bino ekolo ya liboso kati na bikolo nyonso ya mokili pe akopesa bino bolamu oyo nyonso bozali nango posa bien-aimé dans le Seigneur tomoni lolenge nini bamei kolimbola biso awa yango tolobaki na ebandeli vie na biso ya bonzambe ezali bongo vie de principe vie ya bonzambe ezali vie de principe ezali lokola tozali kovivre katikati na mokili oyo ntango tokumbaka mituka ezalaka na feu vert na feu rouge kasi soki tomoni feu rouge esengelaka nini totelemisa motuka mpona bandeko mosusu ya ngambo mosusu baleka bongo na koyeba koleka kasi ezali bongo baprincipe routière oyo basili kotia katikati na mokili oyo babengi bongo mibeko biso pe esengeli na biso bien-aimé dans le Seigneur kotosa vraiment mibeko na nkolo kotambola mibeko na nkolo kotosa baprincipe oyo nkolo asili kopesa na biso bongo nkolo akoleka na koyeba kopambola biso kuna na troisième verset balobi na biso nini akobenisa bato oyo bavandaka na bavile mpe baoyo bavandaka na bamboka ya zamba akopesa bino bana ebele
biloko mingi ya bilanga pe ako botisa bangombe bameme na bataba na bino malamu tango bokokende kobuka bambuma na bilanga bitunga na bino ekotonda pe mapa ekozala mingi na basani na bino. Tomoni lolenge nini bayebiso na troisième verset tina na cinquième kuna ndenge nini Yahweh akoleka na koyeba ko béni biso. Balobi na biso tu seras béni dans la ville et tu seras béni dans les champs. Les fruits des entrailles, les fruits de tes sols, les fruits de tes troupeaux, tes portées de ton gros et de ton menu bétail, toutes choses seront bénies. Tomoni même bana na biso bakoleka na koyeba kozala béni. Bana na biso bakoyeba kozala bongo na vie malamu. Bana biso bakoyeba kozala bongo a bonne santé. O nyos tokoluka pona bana biso ekopesemela biso po ete biso tozali bongo kotambola katikati na ba principe ya Nzambe na biso. Na yango bien aimé dans le Seigneur na tongo malelo biso bandeko na bino ya radio télévision Congo mo Kristo to bondel bino na komona kolo tala malamu o Nzambe azali ko bisala biso to tambola vraiment la boyenge beni to tambola ba principe o Nzambe apesi na biso bongo mapa ekoleka na koyeba kozanga te katika na bitunga na biso. Mapa ezali nini na terme o bazali ko utiliser awa ezali bongo mosolo kozanga te katika na bilibinga na biso tango wapi tozali kotosa pe kotambola na vi oyo Nzambe aziko senga na biso oyo to tambola naye ya koleka na koyeba kopambola biso. Bien dans le Seigneur opamboli o bazali koyebisa biso awa équipe esikate oyo kutami okoko zala na Afrique okoko zala na Poto okoko zala na Amerika okoko zala na Asia kasi soki yo tambola ba principe na kolo akoleka na koyeba kopambola yo pe n'importe quel endroit oyo kutami yo na tongola lelo esika nyonso ekutami yo leka bobele na koyeba kotambola na ba principe na kolo bongo kolo na biso akoleka na koyeba kozala elongo na bomoi na yo pe akoleka na koyeba ko batela yo vina yo mobimba lolenge nini oyo zali ko vivre kasi tala moyini satana ye azali ko cha mingi katikati na biso kasi ele senga na biso ko tambola tala ko na biso asili ko pesa na biso seulement ba principe oyo zali facile alobi seulement awa nini to batela bobele oyo azali ko senga na biso bongo ye akoleka na koyeba ko pambola biso to batela bobele oyo azali ko senga na biso ya koleka na parce décision ko azali ko pesa na biso ba principe ko azali ko pesa na biso ezali ba principe ya makasite ezali bongo simple boni ba ndeko na biso bakenda ko luka vie na ba marabu boni ba ndeko na biso bakenda ko luka vie na bisika molili tala ba principe mo ni satana sila ko pesa na bango apesa na basila ko yeba ko boma bana bango apesa na basila ko yeba ko sala oyo to yebi lolenge nini mo ni satana apesa ka mitino nini pona yo oyo ko zwa oyo lukaka kasi awa Nzambe azali ko pesa na biso oyo ezali bobele ba principe oyo ezali trop simple kasi biso bobele totosa bobele maloba na ye pe totia oyo azali ko senga na biso na misala bongo biso tokoyeba koleka vraiment na koyeba kopambolama oyo tokoyeba kopambolama bavi na biso koyeba kozala malamu bavi na biso maladi ekosila koyeba kolongwa pe bavi ya bana na biso lisusu ekoyeba kozala kopambolama tango biso tokoyeba kopambolama balingomba na biso okoyeba kopambolama otango bana na biso bakoyeba kopambolama bango bakoyeba susu komema mapambole oyo katikati na balingomba pe bandeko banso baza katikati na lingomba bakoyeba lisusu kopambolama tango biso tokoki kotambola na limemba tokoki kotambola na baprincipe oyo Nzambe azali kopesa na biso biso na basi na biso na mibali na biso bongo kotambola na biso ekozala su ya kopambolama esika nyonso ekotia bitambe na biso ekozala bongo ya koyeba kopambolama yango Nzambe na biso azali malamu Nzambe na biso azali kopesa na biso oyo ezali ba principe oyo ezali vraiment trop simple bongo tokoyeba bongo kocontinue susu koyeba kotanga ya mokanda na 15 na Deutéronome toujours 28 kasi kuna na 15 tokoyeba kotanga tokomona lolenge nini Nzambe alobi na biso lisusu soki totosi te na lolenge nini oyo ye akoyeba kosala su katikati na biso kuna balobi mais si tu n'as obéi point à la voix de l'Éternel ton Dieu tu n'observes pas ne mets pas en pratique tous ces commandements en toutes ces lois que je te prescris aujourd'hui voici toutes ces malédictions qui viendront sur toi et qui seront ton partage bien aimé tout le monde lolenge nini oyo basiko bala biso encore en contrepartie soki totosi maloba na nkolo te lolenge nini oyo nkolo akoleka na koyeba kosala katika na biso balobi malédiction ekoya katikati na biso na lingala malédiction tobengi yango nini tobengi yango masuma lisumwa ekoya katikati na biso mpo nini toleki na koyeba kotosa te maloba oyo nkolo apesi na biso bapasi ekoya katikati na biso kasi bapasi oyo ekosuka bobele katikati na biso te bapasi ekoya de génération à génération katikati mimi na mabota na biso pe na bana na biso kuna balobi kasi soki botosi maloba na Yawe Nzambe na bino te soki botiki kosalela mibeko na ye
nyonso oyo nazali kopesa bino lelo akopesa bino masuma boye akopesa lisuma na bato oyo bavandaka na bavile tomoni lolenge nini nzambe akolekana koyeba komema malédiction katikati na biso même na biso bato toyei kovanda na ville akopesa biso lisuma mpo nini tozali kotambola na boyenge beni te tozali kotambola na baprincipe oyo nzambe azali kosenga na biso te bongo oyo komona nini oyo malédiction ya katikati ya vida yo okoyeba kozanga okoyeba kozanga oyo ezali bénédiction katikati bomoi na yo bana na yo bakoyeba kobela maladi ekozala katikati na yo yo koyeba kozala na bokawuki okoyeba kokauka na vi na yo nyonso vi na yo ekozala vi ya monotoni okomona lolenge nini makambo na yo nyonso ekoyeba komarche te mpo nini yo ozali kotosa baprescription oyo nzambe azali kosenga na biso te lokola bana oyo tondimeli yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na biso kasi biso toali bana na elonga biso tosili kotelema ngwi ntongo nyonso ya koyeba kobondela mpe ya koyeba kobondela yo ndeko bolingami kati na nkolo yo lekana koyeba kotelema yo lekana koyeba kosalela nkolo oyo mpe kotia oyo nyonso nkolo azali kosenga na biso na misala mpo nkolo na biso alekana koyeba kopambola bomoi na biso kasi ntango biso toyei kosala oyo nkolo azali kosenga na biso te okomona lolenge nini nkolo akoyeba komema malédiction nyonso katikati na bomoi na biso bongo bana na biso bakozala non béni biso tokoyeba kozanga misala tokoyeba kozanga malédiction esika nyonso ekokende biso bien na le seigneur eloko moko elekana koyeba komarche te kasi baprincipe oyo bapesi na biso ezali bongo baprincipe trop simple esengeli na biso bobele koindima yesu mosili ya lokola mokonzi mpe mobikisi na biso mpe kotia makambo nyonso nkolo na biso azali kosenga na biso en pratique mpe koyeba kosalela yango boniboni toali na binemi katikati na communauté boniboni tozali koyinana boniboni tozali kotongana boniboni toyei kosala mabe boniboni toyei kosala oyo ezali kopesa nkolo lokumu te kasi nkolo azali kosenga na biso totambola vraiment na bokebi totambola vraiment na maloba na ye mpo ye aleka na koyeba kopambola biso mpe alobi na biso kuna même les entrailles de nos fruits ekozala bongo béni bana na biso bakozala béni misala na biso ekozala béni bilanga na biso ekozala béni bilanga na biso ezali nini awa bakolimbola bilanga na biso ezali mosala oyo nini tosalaka ntango tolamukaka na ntongo ezali na bandeko mosusu bayekokende misala katikati na ntongo na lelo misala na bino ekozala béni mpo bino bosili koyeba kotambola elongo na nkolo misala na bino ekotomboma bokoyeba kozwa bapromotion katikati na misala na bino parce que bino bozali kotambola na boyenge beni na nkolo parce que bino bozali kotambola vraiment na limemia na nkolo ntango toyei kovoyage toyali kotambola na boyenge beni toyali kotambola na esprit bala nkolo voyage na biso esika nyonso ekotia makolo na biso ekoyeba kopambolama esika nyonso ekoleka biso ekoyeba kopambolama na balingomba esika tokendaka bandeko bazali zingazinga na biso bakoleka na koyeba kopambwama biso tokoyeba komema vraiment bopambolami katikati na esika maso oyo ezali kotambola biso mpe esika nyonso oyo toyei kokende mpo biso toyali kotosa maloba na nkolo kasi balobi na biso ntango biso toyei kotambola na botosi te ya principe oyo mpo vi oyo biso tozali koaccepte lelo ezali bongo vi ya principe esengeli na biso na vi oyo toyei komene torespecte baprincipe oyo na nkolo esika nyonso ekokende biso nkolo azali komona biso liso na nkolo ezali komona maso oyo toyei kosala nkolo alobi na biso meme fourmi ya mwindu na se ya libanga ya mwindu ye azali komona yango bemele seigneur biso bandeko na bino ya bana notre père na ntongo na lelo na radio télévision kongo mokristo tozali kosenga na bino seulement ya koyeba kotambola na boyenge beni kasi biso topesaka seulement baflash chaque ntongo kasi toyei kosenga na bino kokende vraiment na bareveil spirituel oyo tozalaka nango na baeglise esika wapi tosambelaka mpona kokende kozala bongo ressource mpona koyeba kokende kosanga na bandeko mpona koyeba kokende vraiment kozwa oyo ezali litomba ya malamu katikati na bomoi na biso na vi oyo tosili kondimela yango biso ntongo nyonso nzambe azali kopesa na biso makasi ya koyeba kotika bomba mbeto na biso ya koyeba kozwa position kokita na se mpona koyeba koreveille seulement bino na ntongo na lelo mpona koyeba kobongisa mokolo na biso na ntongo nyonso boniboni balalaki na mokolo lobi kasi basili kopesamela ntongo na lelo te boniboni basili kosala baplanification baprojet kasi baprojet oyo basili kokokisa yango te yango biso bandeko na bino na ntongo na lelo tosili kopesa na bino nzambe azali nzambe na baprincipe tosili kotanga bongo na mokanda na Deutéronome 28 tolobi awa Deutéronome ezali bongo na lingala kozongela mibeko ndeko lekana koyeba kozongela mibeko na nkolo lisusu na ntongo na lelo soki wapi yo sila ekolemba tika ete nkolo na biso na ntongo na lelo asala koyeba kotushe motema na yo soki wapi maladi esila ekolembisa yo yo sila ekobebisa mibeko na nkolo lekana koyeba kosenga bolimisi na nkolo
kola eka kopesa suma kasi po yo le kana ko ba kozongela mibeko pe ba principe na kolo o ezala ki bongo exhortation biso na tongo lelo bongo to le kana ko ba kozongisa suma sinu katika tonde ko biso Hortense ya ko le kana ko ba kozongisa biso les restes atana ba sujet pilleur po biso to sala ko ba ko kanga bongo libondo la biso o to bengi réveil matinal na tongo lelo tika ko la biso asala ko ba kozongela ngona bino tika li patan kembo pe kolo le boko na ya monene o ezali ko zinga biso esala ko ba ko tambola elongona biso pe boyenga bino kolo esala ko ba ko zinga biso esika nyose kuta biso tika ete mabota na biso kinya na kolo esala ko ba ko zana biso pe kolo biso asala ko ba suko fulukisa mingi na mabota esika bonso bande ko ba ko bosanga na mkola lelo pona ko ba ko kumisa komona e na bosolo tika kolo biso asala ko ba ko pesa tsu makasi na bande ko bazana bopito basala ko ba ko tsa toujours ko ndima katikati pe misala katikati na kolo po kona biso kuna lobaki na mkola na Luc 18:8 alobi tangu ya kozonga akoya kokuta ko ndima katikati biso pe akoyeba ko mema vraiment justice na ye na lenga yo mbango sika justice na kolo o tango ezali koya katikati biso tosila kozala na bokebi pe tosila koyeba kolo sila koyeba kokuta o ezali bongo bondimi katikati biso sika bondimi o yango ekosila koyeba kopesa biso vi malamu pe kopesa na biso vraiment fitie ya malamu katikati biso sika kolo na biso sila koyeba kopamba bino bongo tozongisa maloba epai ya ndeko na biso na komona yesu masiya nde tobeteli kolo na biso maboko. Alléluia, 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 alléluia. Zamba pambola omosani na Nzambe papa Alpha, Zamba pambola bandeko nyonso tu o bazali connecté na biso, o bazali kolanda biso. Ya solo te monu mosantu asungi na nzela na papa Alpha kotalisa biso ndenge nini tokoki kotambola na ba principe na Nzambe. Yango bene mengala o tozongi susu na kati na prière. Tokobondela Nzambe ete Nzambe asunga biso. Toyebala kotambola na ba principe na ye na se na moi oyo. Ata mokolo moko te tobunga nzela, ata mokolo moko te tobima libanda na Yesu bien-aimé. Pour que Jean 14 ne bina biso ete si vous demandez quelque chose à mon nom, je le ferai. Yawa Jean 14 zali koloba biso Yesu Masiya zali koloba biso soki to sengi eloko moko na kombo na Yesu tokozwa yango na tango o tokobondela Nzambe ete to bana Yesu Masiya biso to sengi kaka ata mokolo moko te to longwa na nzela na yo to tambola na ba principe na yo to tambola kati na liloba na yo ezala toujours na bomoi na biso lolengo Yesu zali koloba liloba na yo ezala mosika na biso te to bondeli na kombo na Yesu aleluya éternel Jésus Dieu Yesu lolongo tabisi biso na makasi ya biso tokoki te Merci mon Dieu. Mettons que le autorité Yakobo bisaba esprit surtout o ezalaki ya accident o monisa na programme qui na journal lelo to que le autorité ya ko anéanti yango to que le autorité ya ko anéanti esprit surtout ya mabe o kokaki côté mais mabota na biso o ningaki vana na mabota na biso na fiti to que le ko benga yango ezala mosika na kombo na Yesu tobona loya au nom de Jésus-Christ de Nazareth to que iko telemela esprit de ta monisa satana oh nous ezalaki ya ba piège oh ya mabe oh ya ba accident oh ya ba maladie imprévue oh moni satana apreparaki na journal lelo na fiti na mabota na biso tokoki koza autorité ya kokende kobebisa ezala mosika na kombo na Yesu au nom de Jésus-Christ de Nazareth au nom de Jésus esprit nyonso tu oh ezalaki ya mabe ezala mosika na mabota na kombo na Yesu alléluia alléluia kokele koza autorité ya esprit nyonso tu oyo ezalaki ya maladie na mabota oyo ezalaki ya maladie héréditaire ya badiabete ya hypertension ma AVC ma stérilité na mafamille kokele kobenga na yango ezala mosika na mabota
Merci mon Dieu. Comment on a Jésus, prends l'autorité, mon Dieu, mon roi, de briser, d'écraser l'esprit maléfique dans le nom puissant de ton Fils Jésus-Christ encore ce matin, mon Dieu, mon roi. On nous souhaite qu'il y ait baissé, on nous souhaite qu'il y ait maladie, on nous souhaite qu'il y ait disease, mon Dieu, mon roi. Je le dégage encore dans le nom puissant de ton Fils Jésus-Christ encore, mon Dieu, mon roi. Oh, l'Éternel des armées, bénis encore mon frère, mon Dieu, mon roi. Donne la guérison à mon frère, ma soeur, mon Dieu, mon roi. Je te bénis encore ce matin. Toute chose s'accomplit encore dans le vie ce matin, mon Dieu. À toi la gloire, donne la paix. Merci, mon Dieu. Merci. Alléluia. Chant 37, 4, le buffet de l'éternel te bénisse et il te donnera ce que ton cœur désire. Maintenant, si on va dans la vie d'Azamé, bandajon à yo, oh, l'iniga basalela yo, banda kotali sayango pas une Azamé, bakota mitema na biso, donc on a kotali Azamé la commun à Alléluia. Éternel Dieu tout puissant, Zambé la Nikamwa, Père de moi, on y est pas une ayon Zambé. Alléluia, merci mon Dieu, merci encore pour l'atmosphère encore ce matin. Éternel des armées, c'est toi le bon Dieu encore, merci pour la journée d'aujourd'hui, mon Dieu. Merci pour la paix, la joie, mon frère, la joie. À ma sœur, mon Dieu, mon roi. Oh, l'Éternel des armées, car c'est toi qui restaure la vie, mon Dieu, mon roi. Restaure encore la vie. Et ma sœur, restaure encore la vie de mon frère, mon Dieu, mon roi, ce matin. Donne encore la joie, la vie pour la joie, mon Dieu. Nous te bénissons encore, mon Dieu, mon roi. Nous te saluons encore ta présence, mon Dieu, mon roi, sur ta manifestation encore. Ce matin. Merci, mon Dieu. Alléluia. Merci mon Dieu. Nous te bénissons encore ce matin. Que ton nom soit béni encore, car c'est toi qui nous as donné encore l'opportunité. Merci mon Dieu pour l'atmosphère. Nous te bénissons encore ce matin. Dans le nom de Jésus, merci encore pour ce bon matin. Merci pour cette réveil spirituel que tu as sous la encore. Dans le nom de Jésus, mon Dieu. Nous te bénissons encore, mon Dieu. Alléluia. Merci encore pour la vie de notre mon Dieu, que tu nous as donné. Dégagez encore toute cette maladie, mon Dieu, mon roi. Sois écrasé encore dans la puissance de Jésus-Christ, mon roi. Oh mon Dieu, nous te bénissons encore pour la paix. Merci encore pour cette célébration encore ce matin. À toi la gloire, à toi la puissance encore, mon Dieu. Merci mon Dieu. Alléluia. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bonne santé la famille. Ceux qui ne pas qui kobela. Ceux dans la condimation, bonne guérison. Ceux qui ne pas qui ont un problème. Ceux dans la condimation, solution. Merci pour la guérison encore. Merci mon Dieu pour la guérison de la vie de mon Jean. Merci pour la guérison de la vie de mon frère Daniel, mon Dieu. Merci pour la guérison de la vie de pasteur. Père, mon Dieu, mon roi. Nous avons la joie car c'est toi qui viens manifester encore. Tu nous as demandé, car c'est toi qui nous as demandé de demander tout ce qu'on a besoin. C'est toi qui vas le faire pour mon Dieu, mon roi. Oh, l'Éternel des armées, tout ça. Nous te bénissons encore, nous saluons encore ta présence ce matin. Merci pour ta splendeur encore ce matin. Dans le nom de Jésus. Alléluia, merci pour ta guérison ce matin. Merci mon Dieu, mon roi. Dans le nom de Jésus. Alléluia, alléluia. Bien aimé, toi on a compris la Zambé, on a journée qui t'a fait Tibiso, toi on a compris la Zambé, on a ma bénédiction, toi on a compris la Zambé, on a fait à faire la journée l'élo, toi on a compris la Zambé, on a ma solution, à épargner biso na ma tentation mon satana, à épargner biso na ma piège mon satana, à épargner biso na ma sumu, on a compris la Zambé. Merci bien-aimé dans le Seigneur, ce matin, de Zaliba dans les car nous avons pris la victoire encore ce matin, mon Dieu, mon roi. La victoire est à nous. Peu importe que les gens se rendent peur, mon Dieu, mon roi, car nous le savons très bien. C'est notre Dieu qui combat notre esprit à nous. Nous marcherons, nous crasons nous brisons encore les chaînes de c'est-à-dire, mon Dieu, mon roi, ce matin. Merci pour la paix, pour la victoire encore ce matin. Dans le nom de Jésus. Merci, mon Dieu, mon roi. Que la paix règne encore la vie de chacun de nous. Dans le nom de Jésus. Merci, mon Dieu. Alléluia. Alléluia. Maintenant, on peut s'entendre, merci. On a tant de lettres pour nous, tant de succès, la victoire. On a journal de lettres aux gens Balongi. On a journal de lettres aux Bibi Balongi. Alléluia. Alléluia. Peut-être s'entendre, merci. Peut-être s'entendre, merci. Maintenant, qui a vu ça, qui a vu ça. Donc, peut-être s'entendre, merci. Éternel Dieu tout puissant. Merci, mon Dieu. Nous te bénissons encore. Nous te bénissons encore ce matin. Merci, mon Dieu, mon roi. Merci pour tout bien fait que tu nous as fait encore ce matin, mon Dieu, mon roi. Merci pour la paix, la convalescence que vous avez accordée à nos frères et sœurs, mon Dieu. Merci pour la bénédiction. Merci pour ton ensemble et longa. Oh, l'Éternel des armées, c'est vrai, ton Zalibongo va victorier encore ce matin, mon Dieu. Nous te bénissons encore pour cette traversée que tu nous as accordée encore
encore ce matin. Merci encore pour la communauté. Merci encore pour ce pays qui nous a reçus. Merci encore pour le Congo dans le nom de Jésus. Merci mon Dieu. Éternel Dieu tout-puissant. Zambé Nabikama Topesio, merci. Merci pour la mokolana de Yesu Masia. Oh Yahweh, Tongo Etani Zambé. Yahweh, moi Ebimi Yesu Masia. Merci pour la journée qui toque oh yo Pesibiso. Oh combattre la biso na journée na lelo. Yahweh tozali reconnaissant pour la journée qui toque Yesu. Oh tu ma bénédiction. Nanzela na biso mon Dieu mon roi. Oh pambola banzela na biso Yesu Masia. Oh bimala tongo Zambé la yes Lord, te bénissons encore. Te glorifions encore ce matin mon Dieu. À toi la gloire. Yes, à toi la puissance encore ce matin mon Dieu. Sois béni, sois exalté encore. Dans le nom de Jésus. Merci mon Dieu mon roi. Car c'est toi le merci pour ton présent mon Dieu. Nous te bénissons encore car c'est toi qui ne change pas. Merci pour la solution encore. Merci pour cette consolation encore ce matin à nos frères et sœurs qui sont en problème encore ce matin. Oh l'éternel des armées, nous te bénissons encore. Salut encore ta présence cher Saint-Esprit. Merci pour ta manifestation encore dans la vie de tout un chacun de nous Dieu. Nous te bénissons. À toi la gloire. Merci pour ta dignité encore. Tu nous as connectés encore ce matin. À toi la gloire. Merci mon Dieu. Oh mon Dieu, nous te bénissons encore. Merci encore pour ma femme. Merci encore pour mes enfants. Merci encore pour mes amis ainsi que toute la communauté mon Dieu mon roi. Nous te continuons ces quintaines de tout ça dans le nom de Jésus. Merci pour la joie que tu nous as accordée encore. Oh l'éternel des armées, merci encore. Alléluia. Merci mon Dieu. Et ta main puissante mon Dieu mon roi. Oh l'éternel des armées, mon Dieu puissant. À toi la gloire car c'est toi qui ne changes pas. À guérison à nos côtés mon Dieu. Nous te bénissons dans le nom de Jésus. Merci mon Dieu car c'est toi qui nous as créé encore une image. Pour t'adorer. Ce matin nous allons pour t'adorer. Aujourd'hui nous allons te bénir encore. Merci mon Dieu pour peu importe notre difficulté. Nous t'adorons toujours. Merci mon Dieu. Alléluia. À toi la gloire, à ta puissance. Merci encore pour la force. Oh pour l'initiative que tu nous as accordée. Nous sommes victorieux. Nous te disons très merci encore mon Dieu. Dans le nom de Jésus. Merci mon Dieu. Alléluia. Merci pour toutes choses encore. Nous avons donné du fruit encore ce matin. Alléluia. Merci mon Dieu mon roi. Oh c'est vrai, il encore ce matin. Dans le nom de Jésus. Merci pour l'option avec ma sœur encore. Ce matin mon Dieu mon roi. Oh la journée de journée. Quelle merveille mon Dieu mon roi. C'est ce qu'on doit faire. Oh mon Dieu mon roi. Merci mon Dieu mon roi pour cette mission que tu nous as accordée. Alléluia. Merci mon Dieu. Alléluia. Oh mon Dieu mon roi. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Bénis encore mon frère. Bénis mon serviteur ce matin. Nous sommes connectés encore dans notre télévision au Rawa page 89. Nous sommes bénis encore mon Dieu mon roi. Tous ceux qui sont connectés. Merci mon Dieu mon roi. Merci mon Dieu. Dans le nom de Jésus. Il a l'autre déclaré succès. Il a l'autre déclaré victoire. La combo na Yesu. La combo na Yesu. Alléluia. Merci mon Dieu. Merci. Merci Seigneur. La combo na Yesu. Amen. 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 Alléluia. Merci bien mesdames et Seigneur. On les a qui bongo. Bien na biso matinal am kola lelo. Bongo to komina suka ya bien na biso matinal biso to ali bandeko. Oyo bongo bazali seulement ko meka ko même réveil spirituel 4-4 na bango kabino na tongo chaque tongo kasi tozali ngombo wapi biso to genda ko sambela bongo radio télévision Congo Christo ezali bobele ko ba ko réveiller encore parce na biso chaque tongo pour ko ba ko bongisa ko na biso kasi to ke na ba rencontre spirituelle na biso tuzama nango na ba différents endroits pour ko ba ko kendel suko ressourcer tika ko na biso asala ko ba ko zala bino tika ni patama kembo asala ko ba ko yinga na kasi maboto wa bino on est à la Kibongo, Ndekobino, pendant notre paix, il y a radio, télévision Congo Christo, Bongo, Tokuta, Nabino, Tsusu, Mokona Lobby, que Dieu vous bénisse, bye bye. Bye bye. Bye. Atika kibwato atamboli ya mayebo nganga koma abikisa babeli atambwisa bakokande oyesa ninyo
bimbeka